Yango bino ba Congolais ba loka bino tonini. Bolingwa ba kartona oya bana bitendi. Bozo sala nguka gati lelo. Do bino ba problème na bino bokanisi to na posa to yo kango. Bozo komema ba problème na bino ya ba vie na bino ba couple na ba TikTok. Do toza wana kaka pona to yo kakabali yo to na bino. So ki bolamba ki bien te, so ki simba ki bien te, so ko sombela ki bana ba miliki na, so ki sombela ki bana ba miliki te. Ba problème wana to na wana ba bezwete na réseaux sociaux. Parce qu'ils ont apprendre biso eloko moko ta malunga boyebika ko bimisa ba defo ya batu comme si comme ba coupe du monde o ba twabeta ka ya football mais ba problème o ya solo solo ya communauté bozo ko mona ngote matama o bo nyo bozo balusa balusa ba basse na se tout o abenga ka matama ya mipende bozali tout temps en train de faire des bêtises basia mabala en plus kaka bino pe bokolo ba ke mibala ba congolais ba zama la mute mais bo bala ka mibala ba congolais. Ba projet na bino na mibali bo sala ngwa ensemble te ba somba banda kuna bino na ndenge na bino na Afrique. Bo tika ba bêtise ko to na bêtise to ko ba problème na bino te.